Bonsoir, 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 maman, bonsoir tout le monde. En tout cas, maman ni na yeli susu na mkola lelo pona ko pesa bino elubo asika comme d'habitude ndenge na yebisaka bino toujours que chaque semaine soki na 8 ans na obanda kokotisa elubo moko ya mwana lelo naza na elubo asika mais avant na présenter bino elubo asika makambo nyonso tout na obanda na ko remercier Nzambe na obanda kokumisa Nzambe oyo aza Nzambe oyo aza mobateli oyo abatelaka biso butu moi etango nyonso tout na ki jamais na kozanga ko remercier ye po aza Nzambe na makasi na biso tende totelemi kati na esika oyo eza na makasi na ye pe na bolingo na ye yango totelemi kati na esika oyo yango na kosenga ye merci po aza Nzambe malamu aza Nzambe malamu aza mobateli pe mosungi malamu po ebele tokende kolala na bango na butu balamuka epete pe ba o balamuki na ba problème ebele peut-être ba maladie ya ndenge na ndenge mengai na bino tolamuki ya bonne santé na forme totelemi awa yango na tokosenga Nzambe na merci parce qu'azali Nzambe pe akotikala Nzambe en tout cas na sengi susu kimia ya mokonzi Yesu régner na mabota na biso nyonso ya bino bisika sotu bino bozali en tout cas sikoyo na ngina kota na elubu o na yebisaki bino elubu na ngai ya lelo elubu na ngai lelo ezali mbisi ya kokauka na mayebo na mbinzo nde na kosala likola lelo donc mbisi ya kokauka na mayebo na mbinzo nasangisi yango ensemble. En tout cas, avant de vous présenter, nous avons fait biloko on a préparé, on a coquille, on a cosa nango mbinzo nangai. Donc ça veut dire que nous mbisa kokauka yango yo, naza nango a cameraman nanga yo hotel alors naza mbisa kokauka yango yo, mbisa kokauka yango na poussa pour côté lumière ezali, eza mbisa kokauka yangolo, yango yo. Naza na mayebo yango yo eza mayebo ya matoi yo biso to benga mayebo matoi. Bino moboye bien on a Congo tozanga na deux sortes mayebo ya pembe na ya mwindu oyo eza ya matoi yango mayebo na ngai nasina sokoli yango na bongisi yango bien mbisi ya pe na sokoli na bongisi bien naza na mbinzo yango oyo bomoni mbinzo tozala nango pe deux sortes mais eza mbinzo ya minene wana te oyo eswaka na mongongo wana te oyo eza mbinzo ya mike yango pe na sokoli yango na bongisi yango déjà naza na mbinzo nanga naza pe na mbisi ya kokauka mosusu ya mikebuka yango oyo nakobakisa kaka na mbinzo wana yango oyo naza nango awa naza na aubergine yango oyo moke na kotia yango pe aubergine mpona esala bino aubergine ezalaka vegetable na kotia yango pe aubergine yango naza nango naza na matungulu na ngai nasi nakataki na bongisaki matungulu na ngai yango oyo nakolakisa bino matungulu na ngai yango oyo naza na ndembi nakataki yango oyo na poiro moke nakataki yango oyo ok naza na mafuta na ngai na kolambela ya huile ya avocado yango oyo ekota mafuta mingi te po na kotia yango nguba ebimisaka mafuta yango na kotia mafuta mwa moke yango wana nde biloko naza nango na kopresente nango elubu na ngai na mokolo malelo donc ndenge natie déjà biloko oyo nyonso tu ndenge ezali boye na kotia yango na moto ndenge na kotia yango na moto na kolakisa bino na kotia yango na moto nabosani kozwa nguba na ngai naza na nguba natie quelque part awa naza na nguba puis naza na mungu wana yaki nango puis nabosanaki naza na magie nguba na ngai yango na kotia pe na kati mokie po mbinzo na mayebo na mbisi ebonga na nguba naza na mungwa yango na kotia mwa mungwa mokie naza na mungwa awa et puis naza na ba cube magique na ngai ya crevette na kotia pe na kati donc cube magique na ngai ya crevette yango oyo nalakisi bino awa na kotia pe na kati donc eza nango recette moko ekomela te eza vraiment vite fait ok avant na banda donc yango nazwi biloko na ngai nyonso ndenge nalobaki naza na nzungu na ngai yango oyo esa lino bamama boluka banzungu fozala na nzungu ya kitoko fozala na banzungu ya bien banzungu eza nango mpenza trop cher te soki olingi kosomba ta une fois le mois osomba nzungu na oya kitoko ya bien po olamela kato nzungu na ngai yango oyo na kati ya nzungu na ngai yango oyo nde na kotia sikoyo biloko na ngai oyo nyonso nde nalobi na kotia mbinzo na ngai yango oyo na kati awa na kotia mayebo na ngai esi na sokolaki yango nyonso natie awa na kozwa mbisi na ngai yango oyo natie awa na kati natie mbisi na ngai na kati ok nazwi mbisi na ngai pe ya ngolo oyo moke
natie na kati awa. Natie mbisi na nga na kati. Maboko na ngeza déjà propre na sokolaki yango. Bomo na zana au problème te. Maboko eza propre. Nasangisi yango nyonso ndenge nasangisi yango boye. Zomona nasangisi yango na utia mwa mai mukie na kati. Mwa mai ya moto mukie. Ocha mai mukie na ocha mai leye te poso ke toki mingi. Ekopanza na neti mbisi po se limbaki ni nasaki yango nyonso tu natie mai mukie. Natie yango na moto nde natie na moto awa. Natie na moto. Nakotia mafuta na nga sikoyo nakotia yango na moto nde nalobi. Mafuta na nga na moto. Ok, nakotia mafuta na moto. Ok. Natia mafuta na nga na moto nde nalobaki mpona kokalinga matungulu na ngai. Mafuta nanga na moto ne natie mafuta nanga na moto na ozela mafuta wana etoka mwa muke soki etoki nde nakotia matungulu nanga makambo nyonso na olakisa bino ndenge na kosala. Donc natie mafuta nanga na moto mbisi nanga mpe yango esi natiaki yango na moto. Sikoyo natie mafuta nanga soki ekangi mwa moto muke na kolakisa bino ndenge ok bamama nazongi lisusu comme d'habitude ndenge nayebisaki bino. Natiaki mafuta nanga na moto nayebi nyonso mafuta ezwi moto comme ça na kosala ba mélange nyonso ba sauce nyonso ndenge na kosala elubu nanga nde nayebisaki bino ba oyo elubu nanga nde nayebisaki bino ya mbinzo mbisi ya kokauka na mayembo oyo ya biso ya matoi. Nasi mafuta na ngai esi ezwi mwa moto nakozwa sikoyo matungulu na ngai nakotia yango na mafuta. Nakotia matungulu na ngai na mafuta. Matungulu na ngai na mafuta. Balusa mona na tika ngo ebela muke avant na tia bandembi nyonso tu wana na aubergine wana atie na matungulu ebela. So na wikene kumo kumisa sola kobela wana na bakisi sikoyo andembi wana. Yeah. Okay. Okay. Tungulu ngai yango wana tie sebeli nazongi awa naye kozwa ndembi na ngai nde nalobaki ndembi na poireau moke nazalaki nango natie ndembi na ngai na poireau ngoyo bandisu kobalusa yango mpe ndembi na poireau mpe bela. eza ndembi nanga na poireau bozomona nde nazobalusa mpe nyonso ayebi nde tobalusaka ndembi na poireau eza nango ekaba grave te. Nde nalobaki biso na minami kosalela baluta mabaya. Luta mabaya ezalaka bien kolambela yango. Ok, natia yango esala neti kobela mwa. Nazokontinue kaka kobalusa yango. Lokola matungulu nanga na ndembi na ngai ebeli nazwi sikoyo
aubergine na ngai nde nayebisaki bino aubergine yango oyo natie aubergine na kati awa natie aubergine natika mpe na moto nazobabisa yango lisusu wana entre temps mbisi na ngai eza kaka pembeni nde nayebisaki bino nasi nasalaki yango mélange yango oyo nyonso eza pembeni naosala na basosi biloko parce que oyo ezali déjà presque prêt esi nasalaki makambo nyonso tu tokisi yango na mwa mai mokie na mwa mungwa po epesa yango mwa mungwa mpo na kotia mwa mungwa ebele te mposo otie mungwa ebele ntango na kotia soki magique ekoleka natiaki kaka mungwa mokie ntango banda kotokisa yango yango eza apa donc nakosala nano matungulu na ngai poivron na aubergine wana natie nanga te eloko moko te mungwa te nini te eza kaka matungulu nde bomoni ngani natie wana nazaka kobalusa yango po poivron na ngai disons aubergine na ngai ifo ebela nayebi eke aubergine eumelaka nango mpe ya mingi na moto te mais ifo ebela mwa nasangisa yango na mbisi wana po soki ebeli te ntango na kotia na mbisi ekoumela ekokomisa mayebo wana pete lisusu na mbisi ekolemba lisusu wana ekozala bien te yango na otika ngo na mafuta ebela vraiment ebela so ebeli wana ntango na kosala mélange ekozwa suka ebele te ok aubergine na ngai esali neti ekomi kobela la nazwi kibe magique na ngai ya crevette nini alobelaki bino yango ya crevette na kotia na kati naza na rapere na ngai yango oyo rapere na ngai yango oyo nazo rape yango nde nalatia bino na papa te naza na liboka so nalingi kotuta te naza presse nakozwaka rapere na rape yango mbamu mbamu équipe magique en tout cas bato mosusu babwaka yango kaka ndenge wana mais soki obwaki yango bongo ekote mosusu epanzani te esoki etikali na biloko ntango okoservir yango bato moto mosusu akolia ntango akozwa parti oki magique ani epanzanaki te mungwa wana ekobebisa ye gwa biloko yango wana souvent il faut toujours koluka kaka korape mpe kotuta obie soki obwaki yango ya mbuma bongo il faut luka yango kote obwaki yango mpo fina yango vraiment très très bien vraiment fina yango très bien mpo vraiment epanzana nyonso. C'est ça. Ok. Nazui, la tienne aussi c'est donc on a aussi déjà kibe magique na ngani na lobby na balusi yango. Ok, nazui ko muscade na ngai, naza na muscade yango yo. Eza ya mbuma ya konika te nazwi muscade na korape yango susu na kati awa ok natia yango nyonso tu te natiki ndambo natia yango kote oyo banyo bazusango wana entre temps aubergine na ngai eza kokontinue na kolemba ok nazwi tangausi na ngai mbaki na tangausi donc pas tangausi ai donc regarde ai ambala bati me donne au frigo
garlic. Oyo ezali nde nalobaki tangausi mama nyonso tufozala toujours na tangausi na cuisine na yo otie ebele te po tangausi etraitaka bamaladi ebele nde nalobaki la fois passé na video ya liboso etraitaka bamaladi mingi na nzoto kotia mingi te tia kaka moke bato balandaki video nango nasalaki lebane nalobaki ntina ya tangausi koexagere tangausi te moke kaka po epesa yango mwa go juste moke. Naza na kumine na ngai moto nyonso to ayebi kumine tosalelaka yango so olingi kozwa kumine oyo okepa ba asiatique ou bien eza bastora baarabe okokuta yango. Give me the garlic in the fridge down there. C'est kumine na nga nakokontinue kaka kobalusa. Okay. Natie tomate na nga sikoyo napo ya suka osala kotia tomate yango oyo natie tomate na ngai comme ça natika yango etoka comme ça ntango ekobela nakoya kolakisa bino ntana kosala deja bamélange ya basosi makambo nyonso tu nakolakisa bino sosi wana ndenge ebeli pour le moment na tokozonga nsima natika yango nano ebela ntango ekobela nakoya kolakisa bino nde nini nasali. Nazongi lisusu nde nayebisaki bino na parti ya suka ke nde totiaki biloko nyonso na moto nde naexplikaki bino natiaki na moto mbala moko sikoyo nazongi na suka mpo nalakisa bino ndenge biloko yango ebeli comme ça bomona ndenge ebeli. En tout cas eza repas moko eza nango difficile te eza vraiment facile nalingi nalakisa bino sikoyo ndenge ebeli. Nasali mwa video mbangu lelo mais la prochaine fois nakokende vraiment na étape epuis naoluka nasala yango na temps moko ya bien comme ça pour ke nakoka koprésente biloko nyonso tu ndenge nasali yango donc nakobenga cameraman na nga aya kotala biloko yango ndenge ebeli. C'est ça donc nalakisi yango ndenge tobelisi yango awa omoni yango ebeli awa ndenge ebeli donc mbinzo mayebo mbisi ya kokauka ya ngolo na mbisi ya bikebuka voilà.